kuna donc d'ailleurs bakoyoka na te ye ba mwana ye kaka alors ayeko zwa malade abando vanda na cave ba musicien bavanda kakuna ba musicien akishasa bavanda kamini na cave wana donc ya cave ya liboso eza kuna na se kuna azaki ye moko parce que bando linga pe batute et puis d'ailleurs ndenga bando vandela na ba mwana ye yoko cha parti kuna te alors Mikolo Pusani a zoami malade. Tango a zoami malade, pona ko kende rapide, aye ko kufa. Tango a kufi, premier jour, bambwa ba surveiller. Deuxième jour, bambwa ba surveiller. Troisième jour, abanyo lumba solo. Bon, bambwa lobia les attaques bazoka. Donc, babandi ko lia ye lukolo surtout ya droite et sili. Alors, papa tango ayoki mawana bonzambe na ye, alobi no, soki ba continuer ba kosilisa ye nyonso. Atindi bandeko na biso ba surveiller mimoni mpasi. Ayoke lotal langana no mama koko, ça fait 3 jours nazo mona yete. Boke lotal. Bake ndokuta donc lukolo nyonso ya droite et silaki. Nami kuwa vrai ko keso mona penza. Batibia nyonso na ba perone nyonso sili batwaye bi anatomie. Nion se ici donc il fallait pas attaquer sous à gauche mais Nzambe ayoki mawa papa atindi batu bakeko mawana pona ko benga na bambua wana ba récupérer corps mutu ezaki problème ba surveiller wana donc balata maka na nguya penza ya mulimu musantu sinon te bango moko mbele balinga ko sala sur des forêts alors tango papa ayoki sango wana ne akebisi biso. Et voilà, ce qui n'a pas été dans le lobby, biro bolinga koyo kelangate. Bomoni likambo ko ili mama. Donc na lingi koboko la bambua te awa na nkamba. Ndege papa utiko loba ya zaka na bambua batikala kana ngombe kinsuka. Et to mona ka bango pe lisusu te. Alors ba pekisa biso pona likambo koboko la bambua. Voilà likambo ko ya ka mama wana azana ngombe kinsuka na lukolo moko. Moko ekenda epa bambwa e bambwa ngo bango peza ba boti semence oyo bozo komona na kati ya nkamba parce que ça bambwa mususu siko kutani nango mais c'est grave hein ba panzani na kati ya bazamba oyo bambwa wana mutatika ngo mama koko donc voilà conséquence oyo tomona pona bambwa et voilà conséquence oyo tomona pona chasse nde yango papa atika ba instruction formelle bambwate na nkamba chasse pete na nkamba to sivisi na koma tata mwana pe tata mulimo santo merci papa oyo papa itoko mama nkoko wana donc oyo bakai ego sira na ntipade to kotala lelo soki ba mama soki ba tata baba no to na bino na yebi yete po ngai na komba totalement na moluso pas pour la première fois na comme na nkamba na mois d'août 94 la première fois trouvé que na comme public mais bien comme on n'a pas fumé bande na misuboi merci papa bana obenge mama nkoko donc wana nina koma kina niveau wana ke bambwa bakende kolea ye po ye abandaki kofanda na cave kuna kavu iza na sima kavu ya suka wana place mama musicienne bazali oya iza na 3 niveau wana ye abandaki kofanda wana donc abandaki kulinga teke mutu mususu akota kuna kaka ye na bambwana ye donc soki ye awe pa ya papa Fombaza azoya na bambwana ye bongo yo simba mbwana ye bokoyoka na te donc papa ete kozonga na yo kasukula merci kolona ngai papa nzusi papa zona likambo ya kobakisa nakomba tata mwana pe molimo santo pona likambo donc etali ya bambwa na 5 mois ya nkamba na 89 lokola biso tozalaki na nongombe pa ya no papa kulutu tofandaki na tongo wana vers 8 papa kulutu abimi puisque mutu aya koyemba korali ya
Ajax. Tant bazoko yemba et si tata moko ayena soso. Donc ayoko pesa papa kulutu. Tant ayoko pesa papa kulutu atalinga yabi zwa soso wana. Mutu moko donc alamba ngote keno ko yepsa na cuisine. Odukuna donc epai batu balamba ka do balamba ngote. Zwa soso wana keno ko tika kuna. Na du soso na ketika na new cuisine kuna. Soso wana efandi wana. Na ba moko boye na ba butu wana bambwa baye. Akamati soso wana baleye. Tango bale soso wana bambwa sikoyo bazwi milimo ya mabe. Bambwa babandi kolia bataba. Akolia ye parti oyo nyonso tu. Alors baye kopesa sango pai ya no papa Fumambanza na ba papa ke bambwa bazwi milimo mabe babandi ya bataba. Koto nyonso tu omona ntaba to tambola kasi parti oyo ya sima nyonso tu bale yango. Ale moi sikoyo ba papa batale oyo do likambo eza mabe. Papa kulutu donc ayebisaki yango abike soso wana donc tata wana avingaki ke soki balambeli papa kulutu soso wana esala papa kulutu mabe. Kasi papa kulutu antake nzambe atali yango abi papa mosusu zwa soso wana kende kotiango kuna mutu moko ali yango te. Alors bambwa sikoyo baye kolia soso wana. Tango balie soso bambwa bazwi sikoyo esprit ya mabe. Bambwa babandi kolia bataba. Papa bango misatu bafandi batali likambo soko totiki yango boye eza mabe. Bengisi bato badale bosala chasse ya bambwa boboma bango nyonso. Donc ezalaki chasse mbwa koleka bopamole. Donc basisaki koboma bambwa. Banda ntango wana bambwa bazalaki susu te. Kasi naye kokama susu bambwa yango susu bakomi ebele. Alors ma domestique papa na sisi nde wana komata yo papa nzuzu yo osalaki mabe oleo ke pesusu bambwa ke balia soso to yo ke bisaki bangote papa oli place wana ye papa kulutu mutu amonaki ke soso oyo eza mystique ngala bana miso okufa na zika kana ke kutika kasi bambwa tango baye kolia nde batui to lelo ye nango ndenge bapapa balobelaki yango bambwa bakende musika ndenge ordre za kopesa matosala teke po bandeko mosusu na bangombeki nsuka na ba lukengo na bakimbonza kilunda bazala bambwa oyo nkamba nde toyokana tokani wokende te tina kilunda contre nyonso ya nkamba bambwa bazala te bapapa bapesaki nzela na bamboka musika na kati ya nkamba te esika toyokani yango papa Nzinga papa Manseni bozonga na bino extrait muke ya papa Mfumalongo tokolanda ya muke kaka oyo alobelaki makambo oyo ndenge tozali kotosa te na nkamba alobaki yango mpenza na Kikongo po toyoka ye malamu na muke te papa Nzaki ye mpe ya kotraduire yango na Lingala na français po bazolanda biso bisika mingi oyo bazali basengaka mpe bayokaka mpe moke na français malgré ke lelo rencontre ke musika kasi mpona kosignifie makambo nyonso oyo tozali koyeba te oye papa tunawekwa ngeo mwana nsafu wogo muna kuma se ye mwana vela kene mama mingi ko kantutu mfoti zola vovela kwa bantu bakalanga muzikant ou bien bantu bango mekinsuka unu kiki ilumbukia nlongo kan longo boy tuwi di mari tata to mera kutulongela lumbu kiki ngaka to ko ko samuko munabi kan lumbu kiki ngato betba wonso to tombokele mumu yelu selemi ba mama ba tata maka mambo mpasi makala tuwi di nsangu kan kaka mona meso muna mana makala muna vofuna ni musun kamo ba yimba ko modemos mumbaga ye bo bonki indu kadivo muna ntangu yi sama bele bele ko tuboyila kizebi ko
ngaba bingi nga kabatula dia kamakulu ko bude bana mpasi kansi madubona batela mfumu yisu ko banongo kibani eluka yemeso bawo bakayemeso ebanga bakayemeso ko mana makala imama makala munale 6 juin 1921 lumbukina ya kala jamu mo sida mpasi kansi wonu kiki dikitu kika kamba dio diamu de yoka dikitu lumbuki lumbuki yindulu kadi same yoka beto ngamana lumbuki mpile ku yelu selemi ngabeto ba won sono to bokolo bana batata simoni kimbangu tuzi tambuli loto mo ne fasa ko de kala tuzi fanda ko to ku yelu selemi le namo bika kansi lu fendo mo zinzo ebili mbeli mungu be bene ko zori tombo ka kusamo mona du fatu nganga mpasu ba mama e batata kuna twala mpasi solomona pourquoi banka ka bana batuka monda kadi beto tezeivo en mutu mon zoto kele na donc gane dem dem fasiko konsantawa min zole lengele kat nga monon fasimu ina de mo savombe ale turi foi do tumun zo wonga sabe budidi mfo zo to foi do tumun zo be ko yele selemi wena fulu jantalo suka mambo tuwidingi ngombe naka kakala kiesiko buna wazima mfumu wane kinsi buna mfumu wane bukafunga watoma zube ngombe yina nzuba ina yansita ilongi tuwidingi suka bundomene yingere ilongi dina dungengi mpasi beto tatanzambo tuzola jamane kyami tuzi hutuka mumbandu ya yanja yani pe murivo mboto tatunga enzo ya yani beto ba mimi play be fofo le be bandu to lembo longwa to lembo kalaba mvuama tasinzambi bongele ko ko hoto no kine ka sana ko zulu vraiment wani ko beto beto to kabulan kabulu ine yango nkana nzambe kavunako kadi ntangene ka kanga manenge batata iba mama jiru kampile yina ebosu di le madia makuluka wana monika ka simple planton be messager wana ko monika bana ka vuata ka kampuyina c'est fini le zei ka vosi lo akanga ma mutu ka kala ya kalu zituko nsi vol monanga ko tufula daga ta cimetière jamu da kalawana bu ba mona mpasu za saka kun sebe to bayimbilen kunga fo bawo batina ga bulungi beto to tabudi ko to bulungi mudawna kya min mpasu za saka mfumu ka wenkunga una baba kuiza ko mun koto do mananga nuni mo sina kuna nuni na ina kuna inene dizole zena bona to mona nuni apile ine yiza monzile kwenda kuna kimboza gana to mona gana yiza ko ndambo nzombo te ikasiana na simu nuni ne yiza mona mpimpa mpamo sububu ni miezi bado tango pile yi nuni ine yiza yavo wavo luwa buna beto otobiya zo lenge nsusa beto nsusa tate lenge buna gato da wose kitu kana pi kaki makina buna bazi yola bayno ko fumagata aka kimere to wondo luwa ndinga mo to mbadire aka na dawle ko to kufuta ndono tala ushakesa kwenda kuna oso kwenda kwa chambata mdugu zisiku bogentini eka kindo kilede ko la kadin sanan tuvuzuka kai vuzuka aka kiba teka bona tata no mosi umwana mutamukutu yani ndona wasansa tata mokoko simo ndo skala ngombo fuidi bona mutayena wajilomba kwa mama manuzele kwenda kwa kala to wotsina kabatina
yani be lembelele ka do tuwa no kaka ke so no mono to ale no kele kata bonga kelo to kala sama sama dum de yo kentin e boy do ndema kana ko loaka mamuro kaka mekena muna mutamu kutu yando kala lu mamu kasambila wele wele tutala ndugu zaidi eka boy ndo anzabi mumanununi kuzidi muntu kali muntu ate samantando mwinga tunamusu bujidi bititi ebye diamu dina dirasi de sengele ndamu muntu malu manuni muna diamu dina dirange mpasi muna mpοβαine vo manuni vo luwa mutana mwela mana matovo tala bitivite muntu kwa doki sasa uri kila pofu muntu kala kwa tanda mofuidi ila mosu samwene lufa tanwi kuna londi mafwa wakati mafwa kondima mafwa wakati mafwa ngombe kusuka ine ni akala bazo kala wote dio ijalo mwenanga bitivite bisali ndamwe ndamwe jamane kyami buvale mbwa ngabe no lo foti monanga ba gonso no mena mumbaza yayi lumu kinene kan len ka vela kanako mbasi tu kidimun safu ile kutula tata simoni kimbangu lala ngane wele yani ndabu yankaka kansi babi ngitu mwine safu di wakati kidi jamana tungula tempelu de betu ida dino safu na wakati kila baada bale mo mona nsangu tufutuna we kwa ngeo mona safu wogo bakaka binsamu ne bona duwina ngam binsamu ko na Jerusalem di ankulu kwa kalamfu Yesu kasinge mona meso bubu ngeo mona safu wa ikilemba ile ziona sero kenzami lalangane kadin tangwane kay fuanako ba mama e batata ku Jerusalem mboti to kiyinu langa besingombe kinsuka mi ko gizi metata simani ke vo makaka bizira ko kati kun tokana sabe ni fokansi ngebo ko mu ko gizi ndanga mboto to mboka mbanza yayi ke sikene ya kumna wa kena vonzambi o mana vo yambala wa utukila kuku kuna yele sele mi dan kulu mpasi mamonanga kansi bakalange yikiesi dio moy nangi kesi kuma kadi mago sono mana matuze bi ko na mavanga mana benengui muna konsonzo ko na kota kima kante to te kamona mona bible kwa konsonzo bana ba sho tibina ko kuzilwa kama na mvuvwa siba fetuko usari se examen katize be nkana nzambi kadi nkana nzambi muna kabatka watango soko no mwana keni idi ade muna konsonzo kota kuna bwana Biblia kwa konso chambre Biblia muna mfuluzole kuna bwana mabiblia mwole dabna kami muntu nda kitangila mu vetu ko Yerusalemi mbadio betu tateza yoya tuwili mpila mose bubatele mudia mavata mu makan ba mama ye batata lukalanga makan batu tele le totome serata mambo mana gada mambo tufitu tuboko mambo mana ngai irana ulekanga me kona ko ntakuko mena ntoto ko lekanga me maluando tome sago mfulu dine ya Modina vo de mfulu tome safio même kona ko do matela mena yami kuteki soso ko matala ko tobe sakana uleka nzokete lu foto ya kala ya lu foto viengesa kadi diamo de narana mono nzoya ya mkanene lengo kadi ya moniko kansi tobe so gumana denen funu gibeni buto tobe tala turi yebela même lelo wambe ko no yako kuleni kona yemba ko muna wa ule mbokana lele wa mboto bote kumuru ko kuonga ko tome sawo kona de bongo changani kariso bi ko muivi parce que tu tabadi na wata sukula dio
membo kona ko leño mi ko sukola ka kadina de yako kuma ko wonga ko kona ni yemba vienge saka ko mana o kala momo kona yende ngi mono na kon tala ko ngiwola e buku de ko deyi ntango ale mbongale be ka buku de mono so ngale buku de be de yam ko kon so ana ngene buku tu ko dena mo na buku ko na nati mono mono ki zola ko do melleta kambake di ambo ki zola boko ki yulo ko mi buku ko kasi dia ke kona nati ngeni etuko butoka la kumfutu e bien mambo manzandu balongelenge ba woni to malonga ma wonsono bay zimbonga mambo mama matadili badio jamu de zabi kanti de kitoro ne jamu de muntu kadi min siku mena ya bayola bo beno be sigata didi kona gata dino tokala beno be simbanza yi muntu kan songe buku den e muntu kale buku ngatu ya ba saselin sasa diambo bay de kungana rezo de c'est vrai ba mama batata be to ba konsambo donc ko ko to ana ko da na te buku de ko deleta ku vila kan doko mono konso kuna buna kunjura ka parazar to monene ko fa twale buku de ko weni buku nsamwa na lana ba to ba funda tata simani jimbangu talabi yango ka tele ka ba to ba futa ni mpako mun dere ko izalo akiro ko yane jimbangu twale buku bugagane buku mpako wa ufuta sadiri mwini ko bantu bana wona bawunini ba mama batata kala nga yebuku de ko de kimwanda ku vila kadi ko de amudina sadiri to kala bakubama de ambo batolongelo ko nango mekim suka zono musuka to kala bakubama kadi ngizula mwana muntu yifina mane bututala mambo masona mambo na ntago vile yina ani ngizula mwana muntu yoyo cyane muri kala batate ba mama bubutuna la fulki aki bankaka mudila bena mudem kami ba tukwana bana bakisi kalamba do beto bakisi wanga pen samu itowa ngeye mono bubu ba ubana ngizula mwana muntu yifina mane ba wi ilweki bele bo abona control le basalwa to ale boku diako bot bana natingi bi carte beto bankaka katu futela bet mpaso to bakaka to sweka ngato mama tata kuna mpaka kala koko bukena vumbetu kibeni tatabudila kani mpakse kana wete Yesu Kristo tulanda bi carte bi na to futila ngabio ko kani negligence mu carte ka koko doa mbaya talaka tiboyi bukena vota tambudila vo kani mpasi kana wete Yesu Kristo tulanda siku pedo tanga ka tutanga na muna ngui dingi vo muna wanzole wa mosu watutangi dingi muna kapuke makumodo katiki kitatanga wantawi ni mambo mana matakutuwanga mpasi nkitu za kulutangi sile siku ndanga jamuda tatoma lawa kansi woni kiki mbade bumbuini mwana klase maso papa muri kitanga ngadi arako mwana tata nani nduna wa sarpancho ruwa menisi wansonge enti guna nkimine kansonga bobuka kwenda kakaboka la sifa moya bana bintangini na bingi bina yeto ngele ko mwana nduna mono beno kiadi mfatukulu muina imama kon matabo vola na sensi bobe no ko yelu selemi fulu ka fawuka ko sumudu tele mo discours leno ngabe no lu foti to matomesa no wanga dia e buidi bawo sadini mono bi wanga mfoba zina kawidi bawo mono kenna la lekade ka ti mono tawo piyino kawidi bawo masumu bantu mbanga ko ben bami vonde bantebe bisumbe bakona yendi nje kan sangu zaba ko zuwa kana kan singe bo ganga do kan sangu zuwa kana pourquoi c'est-à-dire diamu de narana ngala tu vi silanga pour c'est vrai ka pourquoi attention ya ba tu mo kaka yenena oli akala ko bantu mankaka ka ko ngi kaka di songele fo makina ya una benule na makko yelu selemi nkisi menu losa zai wolo risu ya kantete
mun papa ke lo kitiko lu sueka kanu futula ne diaka lu wa wana ngandi kidi bu batu telele to wa to yamule mbi si ko mi tuta tangulo demo ne kandu vraiment tambi da ba ko tigi dikela nga kam pamba ko si ko mi ray kidi idi talonga so si kalmi ngwe tadio mon 56 non a yina ki to bonga toujours 56 oh quand si do to kalmo 56 iba kon tunaga kasi bubu mbafangu mombo te makala yetu tu yamudi tu zibaka mambi pourquoi buna mbote te yamule mavangu mana mambi ma 56 ko sentu uta sabile sabu nzambi gwido ngindi zoto utuyeni di bundo maja feto no mona ke bantu bobo banene bade njangu di bana ba besulu kego babole danga wonda ka ko fuma ko mori kingani ndaka ga fuma ko mori ndaka ga peut-être plus ala ko ka ba ko tebe to ko nge besulu kego le musaton kambe kya du fundan so wa ko ka tuwanga ko on Tanzania to ngulukuna o kin longo kina koko nge mwana musin kam o kila ka tebe ko sele ko to muzo ya sigideno oh yinzo yuko kuyenena kyade mwini mama batata beno ku lukalanga ku kun kamba silo lando mabu ene mede o kyade ne bari do wini baba kala ko sinna bom ne si sele bete fulu kan foni ko ba papa ba mama ba na beto ba classe li yamale na min kisi ba na ba classe ba bigi na min kisi c'est-à-dire zuze ko batala kan sin tawi to ko bagala rene yin tangul ko bagala mfat ki kala kiado ko tango pele yina buboe tango kende yi mwana o tam mutikangani be to ko na longo tiga mo no mambi kan si mwana wa fiyo ki bagandi sikindo bubu to bi kota ko zindo zeno dodo kodo kala sakane ne di abudina mfuka ito no wudi ole nyine tege ko be kin sase e bu maga tamagoto no bu ta se batikiri bo wori kila konanga papa ndeze e mono mutu feni dugane ne ya ki yo yelo ko sia teza mutu no bungana nzambi woni ki bingi ko tara te de no eh bien voyez le célèbre c'est-à-dire beto tu bokolanga bakimbangise tu bokolanga banani tu bakka bi fu betata simo de kimbangu satula mon kata qu'est-ce que tu kuiza ko ka se votale mot wa mana bakazolele bona lu foi lo yinji lu kala lo muanda yelo nitu kade bakutere yabula ngengwa ko ambatike tato kinsika kango boko bakako tata nzabi buka sampile buka bongo nzo akile yaya na duna tulo ngene tata suka biamu jako bungele munenzo bungele fuka mo bukhizu sambele mbuyini badokiti bobu ndo zindo telenge pim nsige vumu kibeni fo biamu ne dindo telenge bine mona la telenge na kimpak karinzo dante kota de bisikim pak muno mo gimbuyini ndo ziyo wuma tukoshingi mbuyini ngi bana ba shete ki babingi bizidi batukaze yaw bakmos kaka ko yede sele ko tinga fulki ngi zebi bona butu vwena na fulkina konto bukade langa banimba dio yani papa beto tule boko mona tima fatto to mona alors beto trizidi mokuzi mukumune keske kilongini utu sevele buba tona futu kambina nda tala nuni mosia ki toko ituki ikati ko yizili zivoa mo kedi mbongo le mande tudi antu file yi tala aka nuni gobu yizili itala ka ko ngai kidi c'est keska kay mona dem nan kame nuni amboto mbatti bu siri file yina bi tala metre mbongo wizili bu metre mbongo wizili papa tala te dossier bon ça dit dossier bon et bu fogo no mo tele dossier er ma mena boto se ko fone no mo lo telam bu tele di dossier mo no bon d'accord ne vous en faites pas ta ta kan ko tiyam la ko da yetu bu ngey no boto fele bu tele yakanu ne ka gay ki toko bu ka tole no ka gay ne na ko yani wele ganan so ko ba ale bu yi wana mo no bo se dun simile ni ne yi hasibo je bakay na ngari aka kala ji zole za boto boto fele yi ndo ko ni ndo tele
bona nside vuvo akipako kalukongona nsoniko to kamla lumja wuru moma fula mambi matulanda nga kona tede bantu zela kona sade minki sitezumba vonda yemba bana ba class yambule no mambo mana beto nga muntu kama na sasi senzwani nga kakima kimoskile na ko vila ko beto to kala baleke ya muiningi muntu mara kabaka lukunde bukasa wote ke singa mo kiele lende ko enda ke kinsasa ka leka kuna wimwa kulene mwana kima kivila munzwani kasi ntango yiye mwana tezo mwana jeto kaka batu tela kabatela kutukotele wamana kanda fenetre kunima bukapusa ibe zibo kaka munzoka kotako ibo mbote buna nzabi boka tubiri muntu futukila bune mpasi zikundu akila beto kwa minkisi beto kwa zumba beto kuna voni tuyambuleno tuizane noni yine yani votuwa noni yine yani votuwa orka kanuniko kansi mudamuko tuyane vo muntu musubanda wa unene wangiti kulu seke beto nuni mumalu noni kani ekime kibuile na mwinga unanga seke kepo yine kala ye muntu mfile yine wambunda wanda kansi afimu ngona katika bona silu zabe no kitinani nduna ndo melenge katata mono yomba binkala boto yego masala balume binkale bene lo bakide mpangu silu simbinena ngari non kato binkala ka bikuiza ko mana mange papa tilogele ekinkala kene jango mulo bakije mulugate ube muntanga ya kuru ko beto kala kana ko tata tele ono sendo kan lulu dete voide kaka vimba kanti ngombe pada kadia tulu sende kata mana baraka kakiba gumosiko lubugi mosakala muwela ale mono yele ta baba banto sisi yo kala zozine papa keba kona ga baba ko buru kubu inango le tele yanu ndadi munen tadi modoyaska kiyoka kayaluka makala magwako muwo njani ya wote misidi gana nsisi katina ko kingini munange nge katitoto ni vumuja wote rikiri sana wo kama mbe balanda wele gana wele fwa nge muso lenda kanti nsizi njani ya wote misidi gana kanti yani joka kwa hiki wote ni kafumu kidi sasuka kanti beto bantu kinkala kwa nikangobe unaba kunungu na kwa pangu mpaka zimeni jadi yo kina mama mingi ko tulu to dele mna papa zeno zina nsije vuvu zinzo zabene zudi zibukanga ya wote bidi wa kiswanga sura kwa seye mwana vela amen Kikongo ya papa Mfumalongo ke musika me soki totali malamu oyo bayoki Kikongo papa Mfumalongo papa dangena buntima na 89 wana na 5 mois alobelaki makambo nyonso ya mabe oyo ezalaki kosalama na nkamba yango mpe mikolo oyo tozongeli biso nyonso papa Mfumalongo alobi mabe nyonso oyo tozali kosala na nkamba kasi alobi ete soki tokangami nango nini koyela biso liwa tenga alobeli yango luwa avoka luwidi ko vinkhala vya ngombe vitakutuvingila donc tenge azwili expression wana donc ezalaki na moboko limoko ya bangombe azalaki na ngombe siko ngombe alangi kokota na esobe ye kolo ngombe wana awe azongisi na malembe na kati na nzela ye abritalize na makasi nyonso bali kobeta ye ai ngombe abosani ekite wana mokonzi na ye ntango asimbi ye kobeta basabo donc ngombe kolo ngombe amoni ke ngombe atika susu na respecte mais entre temps azwizwi basabo ezokisi ye yango papa Mfumalongo auti kozwa exemple wana tolo bamuke na lingala tumonike tango ekei musika kontinsa litezo kuzela biso
papa nzaki ya kopesa na mokuse na lingala kaka français tika kaka po kuna bandeko na biso bakatani maloba papa Mfuma Longo awa na Nkamba amonaki mabe nyonso na ntango wana yango mpe ezali komona na lelo papa de la ville aza kotambola aza koloba na kati na ndako ya Nzambe me baza komona on dirait que bamisusu balobi ekile lokola ye ayefika donc ayeli kaka biso nano ayebi te oui papa Nzaki kombata ka mwana mpe molimo santo kolobela likambo ya papa Mfuma Longo oyo azalaka awa na Nkamba azalaki kosala commentaire ya prédication moko elekaki na kati ya prédication wana elekaki ye azali kolakisa mabe nyonso tu ezali kosalama na Nkamba parce que likambo toza nango ezali ya munene mais batu tozali ko négliger yango tozali komona yango neti likambo ya pamba lobeli surtout attitude na biso ya négligence ezalaki mokolo ya yenga ya le 6 juin date le 6 juin date ya le 6 juin culte ya le 6 juin akonstataki que batu mingi bamataki na bango te bamosusu bavandi na bango na bakamp bamosusu bavandi na bandako na bango likambo wana epesaki ye mawa mingi parce que soki totali likambo wana epasaki le 6 juin ezalaki un miracle ezalaki likambo ya munene oyo ange abimaki na safu aye kolibere papa Simon Kimbangu e papa Simon Kimbangu alimwaki na ye makambo wana tokoki konégligaka yango te ezala bato oyo bamonaka yango na miso ezala biso toya koyoka yango na lisolo na bahistoire na bamboka oyo ya minene événement munene ndenge wana il faut ezala na mémorial il faut ezala na symbole il faut ezala na statut mais biso on dirait toza kozwa lingomba lokola liseki makambo mingi ezali penza evanda na kati na biso te likambo wana azali kodénoncer yango parce que par rapport na attitude na biso batu mususu bakouta musika bango nde bakoya koseka biso nzokande bino bato banda likambo yango siko bozali ndenge nini bomoni biso totikali na yango yango wana nakokota na badetail mingi te likambo ezali na kati wana ye aza koloba likambo oyo na ba 1980 na 1989 mais soki totali lelo par rapport à attitude wana est-ce que biso tozali kopesa likambo oyo kilo est-ce que biso nyonso tu tokotaka ndako ya Nzambe est-ce que biso nyonso tu torespectaka bafeti ya minene oyo Nzambe ye moko aloba ke likolo efungwana bosenga nyonso bolingi bokozwa batata na bamama ye azali kokebisa yango wana il faut tozala mayele parce que alobi bien que epai ya bayuda bango baza ngwi
meme bana mike basimbi likambo ya nzambe na ndenge makasi mutu nyonso tu azali na kati ya bible na bandako na bango na bashambre nyonso tu babible ezali me biso soki totuni awa bato boni baza na babible na kanisa nombre ekozala moke makambo papa alobi eza ebele alobeli ndenge nini tokoki kozala ezala mpona kozala na buku aluyal oyo ezali ke ekonfondaki bato oyo bakoselaki papa Simon Kimbangu makambo ntango balobaki ke ye apekisi kofuta mpaku parce que ntango leta ayaki koverifie na buku na ye moko afutaki mpaku yango wana il faut tozalaka en règle tolukaka kozala na makambo na luyalu te il faut mpe tofutaka bakarte na biso ya chrétien parce que mokolo tokufaka tolongaka ata mokili toyebaka yango te tolekaka na jugement toyebi yango ke ntango ozali bomoi futa carte soki okufi carte efutamaka su te donc wana il faut tozala mayele bazali kopekisa biso na ndenge ebele ndenge papa alobelaki likambo ya ndeke wana effectivement azalaki musika ezalaki butu aza koloba botika mabe boyoka mais lokola ezalaki na zamba na butu les gens balingaki koyeba est-ce que nani wana na butu aboye azali kuna na kati ya zamba akoloba likambo ndenge wana toyoki yango mutu moko azwaki courage akendaki komona mama mwilu apesi autorisation ye nde akotaki na zamba ntango akotaki na zamba awumelaki te azongi aye koloba na bango ke namoni kuna ndeke moko ya munene kasi ndeke yango curieusement azali solo na makolo ya ndeke kasi nzoto ya mutu or par la suite papa a eu préciser que ezalaki ndeke te mais azalaki mutu moko ya mulai pe munene biso moko toza koyeba soki nani ntango bazoloba to changer ya solo malamu to changer parce que na époque wana bato mingi bakufaki po balingaki kochanger te batata na bamama baza koteya biso mibeko ndenge balobi mibeko ezali mpona tobongwana mpona tochanger mpona tozalaka naloba ta na français des personnages double te personnage double ezali mutu azalaka azosala makambo mulili na ezali opposé na makambo ndenge azalaka na moi c'est-à-dire mutu oyo ashosaka mibeko te mutu oyo asalaka nsuza mutu oyo ayibaka mutu oyo alokaka mutu oyo asalaka makambo nyonso to oyo bapekisaka me ndenge ndeke wana alobaki toyoka biso toza koyoka te même sikoyo alors que à l'époque papa Mfumalongo na message na ye s'adressaki kaka na 4 camps ya Nkamba na Ngombe Kinsuka message wana ezali actuel aussi pona biso awa parce que mabe nyonso tu alobelaki ntango wana muyibi kindoki kinsuza nyonso tu ezali na kati yango wana na ndenge ke na ntango wana bakufaki biso mpe tosala angele parce que liwa ezali kozela biso
na ndenge tozali koyoka te na ndenge tozali kobongwana te parce que oyo nakoloba ezali invention te ezali mawa pe soni ke na kati ya nkamba bato bazala kokende koconsulte banganga ou basorcier mpona kozwa chance mpona azwa eloko nini epai ya papa mpona nini likambo wana ezali ya mawa pe ya soni mais au-delà ya makambo nyonso tu ezali kolakisa ke eloko oyo lingomba oyo tondimi tozali koyeba importance nango te tozali koyeba poids nango te parce que eloko il faut toloba yango oyo na kati ya mokili ndenge tozali na ba5 continent eloko eleki église kimaniste na malamu mpe na puissance ezali te yango wana batata na bamama toza na nzoto mais malamu tosalaka effort ndenge to comprendre tozala sérieux parce que yango wana eza kosala ke ndenge papa alobelaki nzete oyo eza na makasa bapaya bazoya kozwa makasa wana eza kosalisa bango biso moko toza koyeba importance ya nzete wana te ce qui fait que tozali kosouffrir tozali kobénéficier ya makasa wana te likambo ya suka yango oyo il faut toyeba yango que biso bato tozali na kati na ndenge toza kotambola danger toza na yango c'est que bato mosusu bakouta musika bakoya kobénéficier ya likambo yango ndenge balobaka na poto ce sont ceux qui habitent à côté de la gare qui ratent toujours les trains. Tout ceux qui vont combattre tata moi la fait mon centre. Amen. Merci papa Nzaki okoki kozonga na yo. Toke mosika mingi. Mais soki tolobi mwa mingi o tozali kotala ba réalité oyo ezali komona na lelo ezali kosala balelo. Ezali papa mokonzi abule papa Simoki Mbongo ndenge azali kosala biso rappel soki tozali kozongisa maloba papa omingi tozali koloba ete na ntango ya bapapa ezalaki te mais sikoyo na papa Simoki Mbongo ngani bacommentaire eleki mingi oyo papa Mfumalongo badangi nalobeli mingi na Kikongo alobi ete batu oyo bazali kokende na banganga au na nkamba bazali oyo pe bazokende kozwa kisi kota nango na kati ya nkamba bazali oyo pe bazali kosopa bazemi bazali tolandi te tolandi yango malamu ezali nde likebisi me papa Mfumalongo papa jangena na cassette na ya insiste soki tokangami kaka na makambo wana tokamwa te ndenge bibembe ekotandama awa wana bakorale faki toyoki pasi wana malili kaka kasi andino sika miziki papa atindi tokoboya te boye te tozali nde kopesa na matei ndenge afirme toza komona pasi Kwa sécurité mikolo toza komona passe pamba te koyoka bona kan boye esika boye tango pe bana ngani bato ngani bakokende tala maloba mabe toza koloba kuna na bandako okondima teke bato nkamba toza kobimisa makambo ndengo wana ti kuna na ekole ndenge papa Mfumalongo papa dange na lobeli yango ti kuna na école na bana classe tozwaki par rapport mingi na ba préfet na batambulisi kuna bana bazomemaka na bapareil na batelefone na bango baza kolanda makambo oyo esengeli te me ntango ba préfet to ba professeur bakopekisa yo kolo mwana pele
olatili mutambulisi wana liputa oke kokangela ye kuna ezosalama tozali kotegana telefone eza eloko malamu me tobombaka na bandako mpe tolandelaka yango na ndenge ya makambo ya malamu oyo ya mabe bubika kolandiko yango tolobi mwa mingi papa ndimisa biso mpona lelo totelemi wana komo tata mwana mpe molimo santo amen. Merci, Papa Mbenza. Elolami ete mate na mwana motu esilaka te. Loba soki okufi ntango wana wayeba te yayo lisusu ezali te ntango ozali bomoi fo toyokaka mateyi. Ya mibale mbwa milimo mabe bino moko bomonaka soki milimo mabe eza koleka yo okomona yango na miso te me tokoyebaka yango liboso nani kokanga wana se amoni deja milimo mabe ezali. Mbula ezali kobeta oyo ezalaka bakake ezwaka liboso mbwa mwana akufi toujours milimo mabe elingami te soki boza na likambo malamu. Problème ya mbwa papa kulutu alobela yango, papa mfuma mbanza aza kolobela yango, papa mfuma longo mpe ndenge moko mbwa monaka ntango likambo ezali ye akoyeba liboso mwana mpe yeli bino. Mboka nkamba c'est vrai likwele koya biso moko nde tokokima mpona miso boye tozomona no moto aza na likambo te zoka nde tosalaka makambo ozomonana te kasi mikolo koya eloko okimisa yo na nkamba yo moko koyeba ngo mokolo wana ozomona neti bazobengana yo mpe moto aza kobengana yo azali te. Eya be eya te esalama be esalama te mposi na bandeli nalobaki yango ke bato bazotindika mipepe mabe eza kobebisa bato awa na nkamba me bato yango baza na mosika mpo bango moko mpo bakoma awa ezaki te bazokoka te me na mosika bazotindika mipepe mabe eza kozwa bato nyonso me bamosusu baza kosuporte mpona nini molimo azali kobatela. Me tozala na boyokani ntango bapekisi likambo totika mbala moko po tokoya te biso nyonso tolingi tobika be tobika te.